que makambo ezoleka na vie na ngai ozaleki na ngai bakoyombe na ote ozomona nga kaka boye na otambola me na kati na nga ndeya naza ya kokufa so nakoti retraite te nasambeli mpo na vie na ngai te oko mosusu naovandaka ya bomoni kaka bonakufi epui nakei bope ya bongai lefo naluka na solution ya vie na ngai naokende nayebi jour na obima te mais so tozwi barepo nde ezaka motokoye tozwi repo na banobenga tosola so nazongi comme ça tozwa temps na koexplike ok bien elisa bon eloni confete yo oyebisanga mamutu ozoloba retraite jour oyebi te retraite ni indéterminé retraite sango jour oyeba te na ndeni retraite ezalaka na balimite une semaine 3 jours 40 jours parce que oyo retraite moko jour okoki koyeba omoni jour na obima eyebani te pourquoi parce que nao dépendre na pasteur so pasteur ayebisingaki non esenga une semaine obima na bino so esenga 2 semaines so esenga 1 mois so mpe esenga une année wana na eloko oloba te naza besoin guérison wana église nini wana tokena cousin da costa ah tokena cousin da costa le retraite oloba oyo bokena da costa te ya okota na ye te mais ye olobengo déjà si tokokende na ye parce que ye mutoko accompagner ngai na église na okende ya ozonga na ye mais ngai na otikala kuna nga mutema na ya moto likambo ngo yebisanga soko uti retraite yebisanga ka siko likambo nini oyebisanga osola uti retraite tokosola donc oyeba ke bokende no retraite na da costa après obi da costa on comprendre de l'autre franchement on comprendre de l'autre et nini non comprendre te makambo ezoleka o comprendre te oza leki oza mwana moke o comprendre de l'autre naza mwana moke oui mais Mathieu eza derrière mikolo ce problème eza à comprendre bana kosubimikisa ngai te so nazali na besoin tosola parce que nazwa ko camarade na nga parce que oza leki na nga toza biso mobali alors so ozo comprendre nga te eza ka passe ngata kobenga poto yeba yebi niveau ngaza ki mal à l'aise pas bino niveau ngaza ki mal à l'aise ozo benga te eloko te ngamu na yebi te ke no coquette akenda wapi coquette azawa basala bongo te sozo tamona baninga il faut to yeba ka na za place mo boye te ya na place boye na osama solo moko boye pona yeba ti tout ça bani to bando tambola ka boyo bimi ko te likambo ko kwela yo biso to yebi te nga na yebi vous tirez des charges. Tu es tiré, il m'a appelé ça. Il m'a appelé ça depuis bien, mais n'a pas l'oba le cam. Pour la zoaka, on a bon ya pamba kana zui parce qu'on a la monde à pour na zwango. Na ko na bonne volonté, na bonne foi. Na pesa o tata mukolo boto tata mwana biso. Mais surtout lo balika mulika ko tsaka ba deuxième. Moi ça leki na bino ya coquette. Quand ça m'a ya Michael ka fait na fsaka na France abara ni botika humanité ça leki na bino boza partout bo ken boza na. So ye pozo mo na susute. Kayo simba pe bilamba. Non simba ya tini. On a bino aussi na ngai. Donc ndebo sa botika kutu tido tiko loba. Omoka banana ya tika bino wana na tika bino na te. Bomona teke non na tiki bino to sola na frère wana. Na tika bino o comme une de la posa mande da ko linga e. O linga ki no ye. Ça ne frère. O linga na o ye déjà. Et le ko bombe ça te doit entre nous toi ba camarade. Nga na ke na boyi tenga na ndo ki ne pa na ye na idée ke alinga ngande ka izara nango. To rouler na biso mo bale ka ndezaka. Zoka nde mo mobali ya tabenda nga pembeni frère en Christ a jeté. Si de mon bale na ebinga tout amoni nga mobimba moni famille na biso mobimba. Oya ko kibika siko peka bobimba bo bobimika mama yebo mobimba. O to bimande nya ba mobimba ba iso na oba mobimba ona ndeka ebi nzoto nanga. O ana bani. A expliquer nga nzoto ya maka mo mbali na expliquer nga. Omoni na zabo chaque jour na sola ya Michael Kave na WhatsApp. Donc a komela mikono ko répondre été na za makambu na mutu na esenga bi akave na ko expliquer yo. Abala nga kutu azala ki ne kutu na calcul wana te azata na mambo wana pété. Moi mobile na expliquer nga makambu moko na makambu ngamo na monaka. Na makambu ngamo na vivaka. Est-ce que vous que tito vandara vanda partout to vandara tito kendara mama solo bani. Tito bima so tito kenda ba buma ba 3 jours 4 jours mobile na betelinga.
ti na ife nzoto malila expliquer na ba réalité musu spirituelle ya famille na nga te tide tala tide la raison bakisi na oyo tala profite mauta bauta na ngambo tide alobi tide pardon ya pardon c'est la vitesse pardon ya nanga tala bakisi bauta na ngambo bazo na bloro mona kina wa po aluka moyo ko vivre pardon ya coquette oh imani boni boy kola rapeko donc afa yo loba fo simba nga boy nana ba prière ko matama muté nana ba prière ko matama nana ba prière ya nanga za maile pa batu wana za maile nana ba prière na ndaku emani nana nga na yete to nana ba prière na nga na ndaku so conseil oza ya nanga ya mosi so yo baby ngapi na baby yo yebi ni to zala kamino bo sala nga na zala na oseka te ya zebi sa vérité ya tide ta soko lo bata soko yo kila yo nga ya biba pana bino ya tide so ya comme siko ko bi manena mona ba tu kindo kite abinya ko mo bi ma ba tumsu e manyo kani ko calcula nga to suko elaki e manyo zana ajli na 2019 na 2019 Quand en 2019, comment 2019 et mani yo a 19 pas côté m'a dit c'est des charges nous pardon charge na ngana ndé pardon ngape d'ailleurs na mama mbaboy kuna prière balina bango ngosu na pa bino na pesa nga mama mbaboy ata prière balina bango ngosu c'est aka ve na oyakini boza na kave na ngai na boso basala nzambe alobaka kabina loba sila bagini sumo bana uzungo to sumo bana tabi botike manite boza ne mani nikele bagini mani sila emani le okufela ba parents batemisa ki onde boné dembe balobi coquette tilde bozwa charge mon éthique ata yo msubiso no to bota mala busuki ngako charge wa servitude basi ba pekisi ngare oti yakana yo sisa na makamba mutwana yakana no onde ni manya ki no ko sula bien pour tout sula bien emani moko kasi emani moko somo intimité makambo nga na vivre non nzambe malamu nzambe aza malamu mosu bazoba tokota bapriere na ndenge mozindo ifo tokota tosuka na priere likolo te kota na se mpenza oyo biloko nde nzambe mama omoni bandoto nyonso serge bandai kolota na mbeto azomona bato misato ngai ye na moto mosusu oyebana te moko akwei na mbetu bamystike oyo banda oleka na kati ya ndako na ngai mama nazalaki bleu nazoyeba te serge atikaka komona moto atungisaka biso te alotaka ntango mosusu moto ango kaka ekati nango ya motu emonanaka te ntango mosusu azomona kaka mokongo ntango mosusu azomona kaka mwa lipeka mama ngai nzambe alakisi nga nyonso oyebi biloko nyonso to serge bandai komona nga sikoyo namoni yango mpe na ndoto me nzambe arevele rinatika nzambe mama simba nanu nzambe somo mama eza somo na motema pasi mama yango omoni mama soki omoni moto aboti mwana na ye mwasi eza moke mama il faut batelemelaka moto bakana kobala yo tu es ma chérie tu es ma femme je t'aime beaucoup soani eza bondoki kimwasi na mobali ya mokolo na mwana moke ezalaka te mama ngai soki moto azoloba bongo il faut kotelemelaka ngai nabimi victime nazalaka na kimia te na libala naza heureuse te na libala na nga lelo koswana lobi bitumba lobi boye mobali na nga mosala ebebi nzoka nazalaka na oyo yanga mobali abalanga na ndenge butu na ye nzambe wenge to comprendre na biso elo mama mama s'il te plaît mama nanga soki natangi kombo boyebi mama oyoka somo mama nga wenge mama nzambe akosaka nzambe alakisi ngai wenge tu es ma chérie tu es ma femme abanda oloba mpe boye na serge azoba mpe na serge mwasi na ngai boyeboye mama tozwa yango na ndenge lokola papa na mwana na ye mama oka kofi abomanga papa kofi nzambe alakisi nga boye mobimba na ye nelongi boye ne face nzambe kofi akota libota nange bani ndenge nini akokota mari de nuit ebandi ndenge nini na nini na ye oyo lia na relation nini toala relation na bango te azalaki kavanda tata na yo akokota na relation nazoko
concevoir te mobali na nga mosala malonga place ngai kosala kaka boye mama na ngai oye kofi kaka kosala tata na yo ya kokota mpona kobebisa vi na yo kofia komona nga kofia koyeba ngai na libumu na biso te marideni ya ndenge nini ya ndenge nini mwana ngana moni kososa se mite na kaka nzamba kosuka nzamba kosala nzoka ne kofi na liboto ya ngai o kofia kolata ngai kofia kolata nga mpe koyeba nga akoyeba nga kofi tien na yo te toboti boninga na botika mari na ye moko yana nga tikela nga yo moko akokota libota na marina baza bola gentil bazalaka baza bola gentil bazalaka ya wenge toloba te papa matasiala tokanga ye ndoki tokanga ye ndoki ya pamba papa leki na ngaza innocent ndoki ya pamba tokanga ye mama tokalata na ye mbatasiala na maloba mabe abatama lokola mpuku nayebaka te mama kofia koyeba ngai kofia koyeba ngai nayebaka te soka mari de nuit ezalaka eyaka na bandenge ebele mama mobali na nga moko abali nga na mbongo mama bozoyeba serge apesa biloko mibale misatu mama mpona kohonore nga nayokaka ata posa ya mobali bazalaka na zuwa yayoyeba te bazalaka na zuwa balingaka te bana babundisa ye kofia kolata ngai nasuka biso nasengaka nzambe alakisi mama okende yango ntina suka nzambe na nga lokwa asi alakisi na okende yango na suka mabende soki nayebaki te lokola nzambe arevele nga mama nona otelema tokobunda na molimo na nzoto nanu te tokoluka priere tobimise na nzoto na yo botoba ekolanda nsima kobanga te nzambe aza na bomoi okobota okosavwe libala na yo oyo nyonso yaki ezoleka oyo eza arevele eza kondane eza nsima nzambe alakisaki yo akangola yo obetelaki mobali na yo komeka te eza papa leki na yo komeka kobeta te mais akoki koyeba makambo te okeba moninga nanga koti awa azobela merveille mobali na biso bali na biso maloba nakonda nango na bomo ya merveille nakondane nakati maloba wana mobali ne oloba nini le bon nom de Jésus oloba nini naza koko oyoki n'accepte pas sa chérie. Eh mama, mwana yo mama. Nzambe mwana yo. Azana bombo. Nzambe kotika ngai te mama. Nzambe kotika otenga na sasa. Papa to kuluka ba prière nzambe kosa okangola. Et voilà. Salut les pasteurs. Oui. Bonjour. Bonjour. Dans la tête de Jésus. na kombo na Yesu totelemeli milimo nyonso ya mbindo ya satana oyo nyonso euti na monde kabalastique pandemonio nzambe na bilaka kolo na bankolo momula miyongo mosantu na Israele yo permetaki matambe ya mwana yo etiama na esika okolo yo lobi esika yo tie matambe na yo epesameli yo Yesu Masiya tika ete oyo tokosola awa na libota oyo Yesu epesa kimia mpe ezongisa nkembo lokumu na mboka na yo amen. Maman na sepeli mingi déjà na accueil na ndenge o sepeli koyamba ngai mwana yo na ndako na yo na correctifier moi le mois mokie ndeko koketa oti koloba tout à l'heure naza pasteur te naza kaka molumbu na nzambe naza disciple oyo ezali mission régalienne oyo nzambe apesaki ngai ezalaki koya
kokutana libota oyo mais solo nayebaki te na kokutana bino ndenge nini do oyebi ete libota ngo okutana ozo okutana na banani ta nzambe kota atindo na bisika biso bata mitu mpe tozali amen wana kati nozoba oyo telemaka te to nini ya solo nzambe akosaka te mama nakutanaki na ndeko Coquette na nzela namonaki ye kaka boye molimo na nzambe kati na ngai elobelaki nga mwa makambo natalisaki ye mbaleleki mais yesu masiya na nzela molimo osanto ayisaki nga il faut namona libota nde nasengaki ndeko Coquette soki akokaki kolukela nga rendez-vous na libota papa maman na bandeko nde namoni awa mais malheureusement ndeko Coquette ayesingaki papa ke mosala c'est tout à fait normal aza moto ya misala mais eloko epekisi te naloba quand même oyo nzambe atie na kati na ngai mpona libota na yo eza te maman na livre ya Esaïe 43 verset 9 ce qui vous permettre nga natanga Oui, pas de problème. natangi na kombo na Yesu qu'on fasse sortir le peuple aveugle qui a des yeux et le sourd qui ont des oreilles. Ésaïe 43 verset 8. Qu'on fasse sortir le peuple aveugle qui a des yeux, les sourds qui ont des oreilles. Nzamba obibo bimisa libota oyo eza komona te kasi bana misu. Bao baza koyoka te mikasi bana matoi. Eza mokuse c'est vrai mais eza maloba ya boyebi makasi. Maman za ba regret mingi. Nzamba zo ba moza ba regret mingi. Misu na yo etondi mai motema na yo eza na ba blessure nzoto na yo ya molimo so batali yango eza na ba cicatrice mais seulement que physiquement oza na misu oza komona te matoi ya solo ezali mais oza koyoka te na kosenga na yo mama soki okoki kopermettre na oyo nzambe atie na kati na nga nzambe arekomande à ce que libota na yo bana na yo moko soki papa oza disponible pas de problème tokota na mabondeli pour qu'enfin ntango misu na yo ekomona vraiment ntango matoi na yo ekoyoka ya solo obima na libota na yo enge bene ndenge Moïse abimaki na bana Israël. Moïse obi nzambe otina ngai naki obimisa bana Israël mais naza na nini nzambe obi mais oza na nzete ya libota oyo eza pasi ya motema na yo po oza innocente nzambe obi oza innocente mais ya solo atako molili ekoumela suka tongo ekotana. C'était vraiment ça le message. Ce que vous permettre maman nanzela ya le sambo tous se réunir pour tous senga nzambe enfin abimisa libota na yo na esika o ezali captivité. Tout bon de là parce que la Bible déclare venez en moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos. Amen. Maman nyonso za omona na ndako na yo je ne sais pas moi quoi solution na yango eza kaka yo na papa oza na kati ya désespoir oza submergé na kati ya désespoir oza na se ya océan ya désespoir ozomona te esika nini okosimba mais la Bible te tend la main. Jésus-Christ te tend la main. Lui qui est mort sur la croix
de Golgotha pour toi, pour ta famille. Pona mobali na yo, pona esengo na yo alobi, venez en moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, car je vous donnerai du repos. Kofi. Makamuni no sala wana. Hein? Hey! Enfin. Le gars m'a fait, hein? Hey! Le gars m'a fait, quoi? Mais Céline. Ya solo. Nzambe penza. Alongolinga voile eko kanga na miso. Oh, nyoso yo salaka. Hey! O sale pa na ngai, o sale pa bana na yo. Soni na mawa. Biso to sambela, yo na kaloko kota lo sambote. Obimi na kwasa. Nzambe alongoli peta ba voile de se kiti. Mbula na fana na yo, o komisanga lokole loko moko ata kiti na ndako ezaka na valeur. O voile ngai pe misu na mona oyo sala kate. Kofi. Yem sangai. Ngana za kanani pana. Loba. Na za kanani. Na sala kakiti yo. Tu na sala kalutu na yo. Tu na sala kanani. Mbula na mbulo mikolo yo. Na sala kanani. Liza mwana na yo. Asala mwana na yo penza o. Po yo soye na place na nga chako. Hein? Kofi. Tika misala wana yo zo sala. Nzamba ko frappe yo. Naza ko yebisa. Tika. Omoni ndenza ba fungoli nga miso eh. Tika. Obasa kina ko yeba. Tika. Non, j'ai dit non. Je ne veux pas, je ne veux pas. Je te dis, je ne veux pas. Moi, je te dis, je ne veux pas, je ne veux pas. C'est ma maison. Ah bon? Ah oui. C'est ta maison, oui. Et ça fait ndaku nanga parce que ngana maman est ndaku. Où ça maman est ndaku? Mais d'abord papa est ndaku. N'oublie pas, d'abord papa est ndaku. Oh mata, oh prière, pasteur Wana, sur ses frères, Aouya, Awa, Aoussambela pour la libota, pour la bolamo, libota nangai. Des farceurs, des voleurs, margoulets. Dis, vas voir ma carte de Mistomino, Kakaboui, vas voir, n'a ni $200, n'a ni $1000, n'a ni $800, pas voir ma carte, vous regardez. Mais tu as 2 yeux maintenant. Koyana ye Awa, très gros, attends 1 centime. Oui, ça c'est le début. Il commence toujours comme ça, et en fin de compte, Pesa dim, Pesa oyo, s'aimer, on va tout prendre, s'aimer. C'est comme ça. C'est comme moi, je n'ai pas de frères, je n'ai pas ça. Masasi, prière et salama. Outi kolobango bien. Que nazana misu, mais non monate.
exactement oya lobaki na ngai ke na ngai na yo toza na misu mais tozomona te avec prière oya kosala mpo na ngai na yo na libota mobimba nde misu na biso ekofungwama. Non, moi je vois déjà, je vois. Darling, tu sais combien de pasteurs qui sont mes amis? Tu sais combien de pasteurs, moi? Non, pas pasteur, combien sont mes amis? Oh, on a collaboré avec okozala na médecin na libota na yo mais moto akosoigne yo awuta na libota mosusu soki oza na bacamarade no ya bapasteur ndeme likambo ezolekela nga oyo etungisa ngai mbula na mbula solution ya vie ya bana na nga ndeme bacamarade no ya bapasteur baluka solution donc ngai mwana mobali oyo nasimbi ye awa nakotika ete ti solution ya vie ya libota na ngai komona na moi j'avais senti. Yo dans la distraction. Parce que tu ne vois pas. Tu n'écoutes pas, tu ne vois pas. Très têtu. Yo dans la distraction. Moi j'ai senti. J'avais senti que. Je vais te dire une chose. Moi, le numéro 1 de cette maison. Si tu oses, tu as prié Nana Awa. Darling, toi et moi, fini. Ok. Monsieur Massassi, bien dit. Ce qui est ça, pour na bolamu ya libota na ngai, pour y avancer, pour mitungisi, o etungisa nga vi na nga mobimba esila. Na ko préférer nga na otokabwana. Mais bana na nga va trouver bonheur. Soki yoko boya prière salama, nga na d'accord. Et puis éco sala. Je dis pas ici chez moi. Je le répète pas ici chez moi. Surtout Darling au monde au nano mon ami. Ta prière oui. Vos pasteurs là-bas, vos frères là-bas, pas ici chez moi. Parce que moi, au monde au nano mon ami, tu feras ça. Je te dis. Non, préfère na mon ango. Quand je promets, je le fais. Non, préféré. Nano yebanga tita. Oh yo non na mon ango na vivre ango. Moi, au vivre. OK. Ah. On verra. Mais, total, on a besoin de la moninga na sima. Quand tu viendras, tu vas trouver une autre jolie femme ici, avec d'autres enfants ici. Tu vas pleurer ici dehors. On est langaï. Non, on est langaï. Tu es sûr? Ah, n'a pas mettre yo, hein? Non, ça la volonté aux Nzambe. Et non, à Moutamoki. Ça va d'accord. Papa. Oui. Fin de l'année, mon papa, il faut la il faut la moi jean, moi basket, moi t-shirt, moi fermé, mais puis la réponse mon côté, mais oui. Réponse ni ngana pesa yo. Donc yo na no moninga te, na no julinga vision te, hein? Après tout ce que je fais dans cette maison, na ba prière na bino suki ya ba 3 heures suki ya allez ngai ndoki. Ngai nde na ko sala mabe boy. Ngai siko yozo senga ngai na matambo na pesa yo. Yo na no julinga na vision te, hein? Ton cousin qui est là, na na tiote, yo na no julinga na vision te. Hein? Mokolo kozwanga na vision, yako senga mbongo na kopesa yo. Mais maintenant là, j'ai pas d'argent à distribuer à qui que ce soit. On est à raison, papa. Il faut ça devoir, on a eu ce qu'on servi, on a dit non, là, fin de l'année, on grand garçon, on a manqué de jean, c'est pas bien. On va m'envoyer les télé, pas. Bon, quand il y a un doki, on est d'accord. Mbongo ndoki. Il y a un écolisi bino. Il y a combien de grands garçons, il y a combien de grandes filles, mais il y a combien de doki. Mokolo yo po kozwa vision kolota ngai. Soki nazo sala yo nini yako singa ngai na kopesa yo. Ah mais va chez ton cousin ayaki na bamakambo na apesa mbongo. J'ai pas d'argent à distribuer. Bandale soki ngai na zali ndoki soko o moninga na vision yako singa ngai. Soki te ne me demandez pas. Papa! Papa!
Merci Maman Wenge, merci Mingi parce que na kanisa informaté pour mon ayo, mais le point Nzamba Sunga Sime Motema na yo s'est présenté avant. C'est que les apinza volontaires Nzamba tout na awa. N'habité Nambani. Nzamba aye ko beta porte na mitema na biso. Après avoir libéré biso ko l'acception moko nini oza maladie spirituelle oya lelo awa ndako emoni okokola. Frère d'Acosta, merci papa na katota maloba. Maman olimbisa ngai bandeko na ngabo olimbisa ngai pour nous sala moi trop direct. Soki na ye awa c'est pas de bonté de cœur. Koya na ngai awa vraiment pour frère d'Acosta insistaki. Ndamu na bali na komiata na ndako lisusu te po ndenge na bima na ndako na kende libela. Naloba awa soki na mokili etikali kaka ndako yo. Malamu naluka mokili mususu nake ko vivre. Pona niata awa lisusu te. Akota ngaso nami. Ina ochika mete. Papa, nayebi te molimo nini wana. Na explication na zo yeba te na ko bandela sous likambo te mais il faut na bandela poto kutani asiko biso nyo surtout na frère d'Acosta na maman na bandeko na ngai. Mutima mabe nini wana papa na ngai. Mwana oyo moni ndenga botami, ndenga koli, oyo bokoli. Kaka le simple fait to son bana mwana chéri na ngai et moi si na ngana ko bala. Nzoko bala ngai pe na ndenga butu. Okomisanga mwasi na ona ndenga butu. Mama za mwasi kitoko. Akokana nyoso. Na molimo dona na miso abato boy mwasi na ona mokili yeyo. Mais spirituellement monika ifona duzwa basi oyo bana na ngai basalo ko bana na ngai. Donc spirituellement vous aurez pe polygame papa. Effectivement. Ya bana na yo penza. Ngai eloko ya mabenga liza na sala yo papa. Mwana yo moko boti. Papa baby si vina ngai pe oza kimia nazolela tongo midi pokwa papa. Et puis oyebi na yo ke no vina ngezo beba, vina ngeza malamu te à cause na yo papa eloko ni ya mabenda sala ki yo. Toko kondima ta ya Karine azana ye mutu mususu ya wenga azana mutu mususu mutalibanda. Bongo ngai mwana oyo boti mwana na yo moko et puis moko ya mwasi. Papa obebisa vina nga poani. Loko ni ya mabe papa nga na sala ki yo mibali nyoso baki mibali nyoso bazo kufa ngai papa na komika na yite so yokunde bembe soki nani na kundaka kaka mibali papa yo vandi kimia kasi ndoki zobat libala na ngai ezanga kimia mwana mwasi ya balaka po repo ya mwana mwasi ezana ndako ya libala bosui biloko nyonso toloba nanu vérité yo kutu papa na ngai kutu aboti ngai te makila pe ya papa na ngai te mena bolingo o tozalaki nango o papa na ngai azalaki nango na yo ndenge bosakani bana bozalaki bana mike bokoli esika moko bapesi yo biloko nyonso tu wana mais merci ni kopesa ta feu papa na ngai papa Kofi mwana nazokoka kosimba mwana te mobali na ngai mosala ezosimba te musala malonga bandai ko sala mutu nyonso bandai ko envier balongo na ye na ndenga pete kimi zaka na ndako na ngai te nasoko kasuko vana mobali na ngati na komi komona ye lokwa ndeko kasi nenga sala ngai yawa tala bon neko so imba milio boni ozwaki milio boni ba pesi yo ke toto ko ndako to nini eloko te mama na ngai soni o ke de lis felo conscience na yeso de gajo tala pembe otanu tozate biso to kelola yo li felo zela mobali na pe ngai na ndako da kuvanda kana yote nakoma agressive na ndako libala na ngai moko mobali na ngai aloba boy na gangi nyonso sala nyonso aloba keza kama mabe nzoka yo ndo bebisa nga molimo soki yo ningisi matiti na butu so na tongo ngai vi na nga journée mama na ndako na nga kini ezala te papa Kofi boye beta so remercier pena ndeko na yo muninga na yo ya bomwana na ndenga tikela mwana na mokili papa na ngai Mavanda, jase la. Tima, onya shongo eko wanji. Eko wanji, ta yo toka lolu duna ni. Nda chika le la na andelani. Ka o. Mama tochu. Ta yo chocho moche. Maman
Maman Chapeau, Maman Wenge, il y a solo. C'est vrai que, humainement parlant, tu dois comprendre que Mité Meza Yabosuka Penza. Mais moi je pense que ce n'est pas à nous de se rendre, de se faire justice. Papa, Nzamba ko aleki trop bon. Aleki trop puto boya vandisa ke mingi na mokili pona nini. Ifala kata yeka akende. Muta boya ko vandisa na mokili tanyo ko la bana nangana nangama ko boyete. Justement, il y a ngwana place ya Nzambi pour ça battre. Parce que il est riche en beauté, lent en colère. Ce qui a été ce qui a été ngonga ou ekoma maman Wenge, imagine toi que passe na Wenge ezaka continuel Wenge qui pour y battre. Eh bien il fait tout à sa manière à ebi comment est-ce que à raconter fin à temps pour y comme ça mettre à temps. La Bible nous recommande oui tout pardonner parce que qui suis-je, qui sommes-nous pour nous juger? Ah papa, on ne peut pas juger. Pardonner papa. Na manga kene na ina nikelo. Ce qui to limbicité bisope ba olimbisa bisote. Il faut te pardonner pour bisope to eba kozwa. Pardon. Il y a celle mabe, il y a solo papa c'est mabe et ça la façon où il y a celle mabe. Mais moi na biso amitala. Mabe ni pas ça la ninga. Lisumu eleki mususu na munene ezate. Nyoso liboso ya Nzambe zaka lisumu. Eh bien papa Kofi, je crois que qui bana na yo na écouté sokozan likambo ya koloba ayambola leo sasa même ça quartier nyonso asa yendi biso nyonso neto yali tato yo leo su moi ça batazo le kasa moni nyonso ningi azali nzoto mobimi tato yo yo natala mutu na ninga mutema nanga kutelingi yo ningi yo pe disute te mama kofinga te moi Nzamba finga te mama moni yango na peka lisumu. Donc ce qui olobi oya papa ndeza lisumu bon yo mtu ozo considérer ozo finga kela Nzamba sel les apeka lisumu kofinga te papa Kofi libota nizoka fungola miso koko sa babongi te soni dezo sala yote bala pamba. D'accord papa asengi olimbisi olimbisa ngai nazolala nazolota nzela nazotambola epai nyonso moto moto moto. D'accord soki otiki ngai Chako nini obeka kutu kombona te fiafio Chako yo ndimi na zika zika mote pela pouda mwakele lisusu zika. D'accord papa samela mpona ngai Wenge mwana na ngai ya liboso limbisa ngai Liza limbisa ngai le brin limbisa ngai ozalaki kokomisa yo mpe mwasi ozala mwasi liboso ya bandeko na mibali limbisa ngai o makambo ya minene Chako limbisa ngai nani mabe nyonso nasalaki yo vanité Chako oyebaki yango te mokili ya biso te on croit dominer en réalité on est dominé nga na se na ndimisi yo me kaka na ndako na yo te papa yo vanda nga nake na bana na ngai toza na yo na problème lisu te ngai nakokende wapi soki yo te kolo na ngai mabenga nasali yo kolo elukelinga makambo nazangi kimia na bomwana ngai
nasengi olimbisa ngai mama wenge elobisa mama shako olobisa po biso nyonso mpe toza na posa ya pardon oyo moto asimbi fungwa nango ezaka nzambe papa yolimbisanga papa yolimbisanga na nzela ya kolimbisa oluki kimia kaka na motu te me oluki mpe kimia na yo moko. Amen. Mokili eza nini sans le pardon? Mokili oyo eza nini sans le pardon, mes frères et sœurs? Ngai nakokende paya tata, ngai nakondima mabe nanga, ngai nakoloba na ye kaka, limbisa mabe nangai, ngai nakoloba na ye lisusu, ngai moko nakoki te, papa simba bomoi nangai, limbisa mabe nanga, ngai nakokende paya tata, ngai nakondima mabe nanga, Yesu ngai nakoloba na ye papa, limbisa mabe nangai, ngai nakoloba na ye lisusu, ngai moko nakoki te, papa simba bomoi na ngai, limbisa mabe. limbisanga vraiment na motema na yo nayebi ke natutisaki yo mabako ebele. Oza sûr que non limbisa papa na ngai Karine. soki olimbisanga te Karine, wapi Serge? je n'ai plus le temps à vous pardonner. Trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Tu emballes tes histoires. Obimi nanda kunanga calmement. Tu emballes tes histoires. Obimi nanda kunanga calmement. Wenge. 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 J'en ai trop vécu. Wenge. Il y a un problème. C'est qu'il y a le bango na famille. Tellement là, c'est tellement problème. C'est. Madame, tu fous comme un boyau, comme un thème. Vanda la semaine. Hein? Comment nous me comprenons aussi la vie? Tu cherches la route. Aujourd'hui, oui, mais aujourd'hui, comme tu as le bâti, je suis victime. Je suis victime aujourd'hui. Il y a tout, il y a famille à Bango. Ma vie est bouleversée. Hein? Ma vie est réduite. Il faut la télé, pour 10 $, Serge. Serge, mes affaires par terre. Et puis je continue à la supporter dans ma maison. Non, c'est fini. C'est fini, mon frère. Qu'elle emballe ces histoires. Calme-moi. Serge, Serge, naebisa ki oboluke longi nzambe. Hein? Okoboluke longi nzambe te. Okobanda tomboka kaka bomwa tso mikiselingo mikisate. Soko luke longi nzambe. Makambo yo kozala boye te. Pona nini na ndaku na yo kimie koko zala te. J'ai compris que dans ma famille mususu kocha lokolote ko meka kocha lokolote parce que okolata na bo tutu ya famille na bango yondo tango na nzo. Je sais changer tout comme bato asika papa na ngai kokangela motema te papa makambo eza ko lobate. Serge, oyo wenge mutaganga kawa komi ko lobaboy. Papa na ngai. Wozondi bateke nzamba koko kotala kata mwana mwatio. Lobata yo moko papa lobate. Tale longi na yezala ka modelo te tale malamu. Serge, mon cher, tozo bima oui, mais tale longi ya mwasi na yo ndenge komi. Ezola kisake nzamba zo tala likambu na ye. Vraiment, assez. Si j'ai tenu aux à la arbre, toi Elisa, devant ma femme et le frère de Lisa, Nzambe vraiment à Pambola Bino. Je suis prêt pour le mariage. Je suis prêt pour tout ce que tu vas m'amener comme docteur, tout, je suis prêt. Amen. Et que ma parole à moi, que Dieu vous bénisse
et Bobo Tabana Nabino, Vinabino et Kende de l'avant. Voilà, fâché. Pourquoi? J'ai tenu à ce que tout vanda et voilà. Je n'ai pas trop de choses à dire, mais que Dieu vous bénisse. Merci papa. Nayami vraiment bénédiction Nayami bénédiction voilà. Parce que Nayabi qui est sincère. Et Nayabi qui est bien. Et puis nous allons heureuse. En tout cas, de ma part, papa, je dirais merci encore l'opportunité au PC Naï. Les Akumba ou la Bandiko Bundango le loté. Mais enfin, je suis vainqueur. Donc, je glorifie aussi le Seigneur à permettre à ce que mon Manayo vraiment et Tina qui au bénir Bissot dit merci ensemble la maman. Donc, on a remercié famille Obimbana Bazape Arati. Merci beaucoup. Mon souhait est que vous soyez heureux. Vous allez vraiment heureux. Bobota bananabino, bokobota bananabino belé, bokozala très bien. Nzamba kobate la bino, nzamba kosunga bino, nzamba kozala na bino. Bayi bape nzamba. Libala ezaka tango mususu bomulu, tango mususu mongwa, tango mususu ngai, tango mususu sukali. Ne koyeba kokamate motema. Ngana tata na bino. Makambo leke ebele onga mama na bino nakoyebisa bino te, mais na patience na ngai, na tolérance na ngai na papa na bino suka seliwa nyonso na serre basentir na serre na yoki mingi asali mpe babétise mingi yo bati na boyaki mobali na nga te naza kokontinue na mobali na nga base na mingi asalaki mpe babétise ebele ongai na boyo maman, on a dit que pas ça la bêtise. Non, mobali soka ye wana utikana ngana sepesa mona tikana mobali akosenga yo kangi ko bisizo le miso oze zena mona so de la te zena te po soko ko misizo akokana luka wapi aso ka so ke bozana ko bana ngai kuna itse yo polele c'est ça vraiment raté dans ça donc vraiment merci papa, merci maman et puis merci na mon bof on a mingi bituma umeli na sentiment na on na satisfait en tout cas ba fleur et bébé kaka mais bof moi na na fa za noyi na ngai non senti aza moi mpali jamais non c'est pas aussi mal ce qui peut célébrer parce que par rapport au comportement naïe ceux na pesi moi na Congo je pense qu'il y a Hollande j'allais aussi remercier par rapport il y a relation maman abondi trop conseil trop j'étais déjà fatigué il y a aussi Kaliza mais hier avec toi pour fortifier. C'est une fille où on a un avenir très radieux. Oui, Seigneur, je t'écoute. Mais le diable dans sa malice, atina kati na ye molimo ya soso, molimo ya désordre, a bouché matoi na ye na makila ya basi o basopaka besa ela ekangi matoi po yoka conseil te. Enfin que akutanisa na likama po yo olela. Mais Dieu est bon. Dieu est bon. Nzambe akolinga te komona maya misri na yo ekita. Akosepela te koyoka motema na yo ezoka. Nzambe ko permettre te na ba ennemi o bavanda
baseka yo po soki baseki yo baseki ye. Amen engebeni. Mwana na yo Coquette aza mwana oyo nzambe apesi avenir ya kitoko. Mais diable na malice na ye atie na kati na ye molimo ya soso. Molimo ya soso wenze. L'Éternel dit batie na kati na ye molimo ya soso basoso ya zikida. Partout ya koleke fois tia désordre. Baboucher matoi na ye na makila po yoka tamukete ozo kopesa comme conseil. Mokolo ya ko tout na likambo yolela. Mais Dieu ne peut jamais accepter cela. En face na yo maman, ezana semé ki na yo. Tu as vu cette fille grandir. Tala ndinga zaka kokola mayele. Akoli na maboko na yo. Mais lelo azala presque inutile dans la société. Dieu dit, Dieu me dit, merci Seigneur. Il me dit encore akozongi selaye mayele na ye parce qu'il est ce Dieu qui restaure. Amen of the day engebeni. Naba na mi balé maman Darling. Baza ba innocent. Lien oyo ya inceste. Nzamba obi akokate. Parce qu'il est écrit dans la Bible que mon Père viendra déraciner toutes les plantes qu'il n'a pas plantées. Toutes les semences que Dieu n'a pas sémées sera mise à l'écart pour la gloire de son nom. Amen. Maman, en fait, Dieu me dit qu'il va remettre la joie dans ton cœur. En fait, Dieu ajoute encore qu'il va te faire sourire. Amen. En fait, Dieu me rassure que tu seras tellement heureuse de voir tes enfants. Amen. À tel point que tu vas rendre gloire à ton nom. Amen. Tu vas dire, Seigneur, je te bénis. C'est chaque jour que tu vas confesser son nom. C'est chaque matin que tu vas mettre tes genoux. Que tu vas dire, Seigneur, c'est grâce à toi que je suis aujourd'hui Darling. Quand tu vas voir Coquette, tu diras, Seigneur, sois loué. Amen. Quand tu vas voir Roméo, tu diras, Seigneur, sois loué. Amen. Quand tu vas voir ta fille à côté de toi, tu diras, Seigneur, que ton nom soit loué. Lorsque tu vas regarder ta belle-sœur devant toi, elle sera pour toi un sujet de témoignage. Amen. Parce que Dieu aujourd'hui piétine cette maison. Aujourd'hui, il foule ses pieds ici. C'est pour vous délivrer, c'est pour vous remettre dans vos droits. Amen. Parce qu'il est Seigneur. Parce qu'il est notre Dieu. Voilà pourquoi on va prier. Parce que le masque doit tomber. Amen. Moutou Oyo à faire souffrir Libotao durant des années pour un intérêt personnel. Aujourd'hui, il rencontre mon Dieu. Aujourd'hui, il va rencontrer mon Jéhovah. Aujourd'hui, il va rencontrer le lion de la tribu de Juda. Aujourd'hui, il va rencontrer celui qui est le Rédempteur et qui s'élève toujours le dernier. Aujourd'hui, il va rencontrer celui qui tient la clé du pardon de nos péchés. Aujourd'hui, Dieu, aujourd'hui, notre Dieu va agir. Maman, on va faire une prière et on va laisser à Dieu le temps d'agir. Oignon sezaki na katanda oyo miso batozai komona te o mato ya batozai koyoka te quand le diable rugissait ici tel un lion, mais il a oublié qu'il y a un lion de la tribu de Juda. Ce Dieu-là est là, c'est lui qui nous a créés. Il a dit, j'ai formé pour vous des projets de bénédiction et non de malheur. Il y a Pession Libota maman, Pession Banabasi, Pession Mona Mobali. Mais pourquoi tu dois continuer à pleurer? Aujourd'hui, Dieu vient seulement penser tes blessures. Amen. Il ne vient pas sécher tes larmes. Mais aïe, comme ça, la sorte que toi et le larme, beaucoup t'en as sous tes, c'est pour la gloire de ton nom. J'aimerais que espoir Ikota. On va te ma bolon on a besoin de Yeto benyenza mama genou na biso. Amen. Seigneur, tu es dans ma genou na biso. Moi j'aime dire ça en lingala. Nzamba ma bolongo na ngai. Seigneur, c'est devant toi que j'ai fléchi mes genoux. C'est devant toi, Seigneur.
Parce que quand je me mets à lire les histoires, Seigneur, quand je me mets à fouiner dans la Bible, mon Dieu, voir ce que tu as fait avec Abraham, en passant par Moïse, Josué, jusqu'à nos jours, Seigneur, tu donnes des enfants aux femmes stériles, tu donnes du boulot à ceux qui sont des chômeurs pendant des années et des années. Tu viens restaurer la santé des sidatiques, Seigneur. Ouh, alléluia. Tu viens donner de l'espoir à ceux qui sont dans la gouffre, Seigneur Jésus. Tu viens sortir, Seigneur Jésus, du sépulcre de mort. Quand tu as dit quand tu as déclaré à Zachée, c'était pour Pessayer, plaisir, Seigneur. Quand tu as regardé dans la tombe de Lazare, tu as dit, Lazare, sors. Amen. Lazare est sorti. Oh Jésus, est-ce que le problème de cette maison sont plus costauds que toi, Seigneur? Montre-nous ton visage. Seigneur, tends ta main. Délivre cette famille de tous les esprits machiavéliques, Seigneur. De tous ces esprits qui sortent du monde pandémonium satanique. Yahweh, milimo kangaki bana. Oh Jésus, milimo kangaki maman, Seigneur. C'est chaque jour qu'elle pleure, cette femme, quand elle se met à voir ses enfants. Dieu, où es-tu? Seigneur, tu m'as envoyé dans cette famille, tu m'as dit vas-y. J'ai dit Seigneur, je ne connais pas. Où est-ce que tu m'envoies? Tu m'as dit vas-y mon fils, je veux moi-même guider tes pas, Seigneur. Tu m'as amené dans cette maison, c'est pour la rédemption, Seigneur. Montre-toi. Comment vous êtes? Vous êtes devenu qui? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Viens, viens, viens comme Mikio. Ose, maman n'a pas Nzambe na maman n'a pas Oui, naza connecté. Problème? Ok, nazo kota. Assassin?